Mbote na bino balanzi ba ozuli baku ya kolanda biso lelo na chaîne na bino obolingaka mingi Congo Progrès International kasi lelo Blanche Kuyemboko journaliste na bino obolingaka mingi ayeli bino émission parcours boyebi ke sali mo mikole belé bozuli baku ya kolanda émission oyo te kasi lelo nde tolobaka tout le monde a un parcours on a vu naï kasi lelo Congo Progrès International ebeti moi tout mukie na commune ya Limete lelo toyambeli bino musala na Nzambe munene na kombo ya papa Samuel pasteur Samuel Mbuyamba fils de Dieu oyo azokamba église ko expliquer bino pendant parcours na ye bokolanda lelo parcours na ye tokokende vraiment malembe ka ndenge zalaka bolanda parcours na ye leo tokosenga bino bo s'abonner massivement la chaîne na bino obolingaka mingi po bolanda émission très bien et puis bakobanda suko mona abana koleka bana ko expliquer peuple de Dieu pour kambo etali ministère na ye papa Samuel bonjour. Bonjour maman Blanche. Vous pouvez lui répondre à l'invitation. Merci beaucoup. Naza vraiment flatté. Il a répondre à l'invitation Dino Lelo. Et ça, c'est ma casse pour passer dans le plateau pour partager le parcours au Dozanangona Nanzambe. Nzamba Pambola, nous sommes connectés. Nous sommes en ligne pour kolanda témoignage au parcours Nabiso. Je crois bien que vous allez vraiment édifier. Nini pasteur Samuel akopesa parcours na ezandenge nini na ebika toboza vraiment impatient pour na kolanda parcours omen na to bande mission na biso bande ko balani balobi à tout seigneur à tout honneur avant to banda to kotika plateau et papa Samuel ameka be ko pesa biso prière mukie papa Samuel pasteur Samuel. Gloire à Dieu tout ça Seigneur Jésus te pèse merci pour l'opportunité pour biso et à partager l'expérience to témoignage to Zunayo Longo na ebele ya bandeko bazolanda biso en ligne na kati ya vidéo oyo nzamba bomo to pesio plateau na maboko na yo molimo mo santos na biso longo tikete nyonso koloba awa et apporter édification consolation et même ma foi na mitema bato aussi guérison pour na ba nyonso bazozela lobi ko pa na yo Zoa lokumu pona nyonso na bandeki no suka au nom de Jésus-Christ amen amen to betenza maboko pasteur Samuel sans plus tarder to bande mission na biso bande ko bazolanda biso ensemble na biso to na photo ye papa Samuel abandaki wapi awutaki wapi et pona édifier bato bazoyoka mo ba chrétien ou ba chrétien balingaka ko vivre mingi na batémoin pour makamanda faut témoigner zala to ba ke pasteur abimela ki ba awutaki wa so ko expliquer biso moi molo parce que tant ils ont papa Samuel ça la kinya expliquer biso vraiment na moi kinya mpena makasi bande ko balanda biso. Gloire à Dieu nous me sens dans son biso tous à bref tout le bas est important to bani misala nzambe trop jeune parcours na 3 phases importantes la caractériser témoignage na biso. Première phase c'est la naissance pour mananga na botamaki na famille moko ya ba mamé belé ya polygamie au fait alors papa nanga za polygame avec na ba belé alors mais papa nanga za na problème pour na kozoba na mibali alors jusqu'à ce que nzamba yo sala grâce na nzela ya maman nanga ay kozoma na mobali alors ko bota malanga za na mwa bitumba makasi pona nini parce que tant ba moni mwana mobali mso aye na famille ba mona ki vraiment que azaki ko incarner un peu espoir et incarner qui beaucoup d'espoir et la famille à quoi vous allez le héritier la famille alors na kati ya jalousie ya maman ça que moko alors que ça na mabe na déjà na 3 mois 3 mois de naissance ba kende ko soupçonner pas ko soupçonner au fait récit ça que na 3 mois tant aussi 3 mois alors maman atinga na chambre à kego sukola à na douche tant à na douche na kati ya chambre na zaki olala alors dans à côté na douche du coup ayoki moi la bandole la makasi moi na ngai azole la makasi alors le roi maman a senti que moi la compagne comme moi la zole pour moi la moki maman zate alors maman patienter le temps zera si ça ko la mai moi la komole la makasi ko le kasus alors qui na komole la mingi ko le ka azaki su kimia te alors qu'est-ce qui se passe moi je ko ko les zate azaki ko bitia 4 ko sukola akati ko la abimi ayembango po aya kotala comme na zole na te moi na wala la zole la makasi boye J'étais à côté dans le salon.
miso na directement ezalaki na chambre naye mpo na tala nde amoni na kati ya chambre à partir ya rideau amoni ke moto azali na kati ya chambre nde amoni esprit non amoni mutu na kati ya chambre ok alors ntango akoti na chambre nde akuti marâtre rival na ye marâtre na ngai azalaki na chambre ntango amoni mama surtout ki mama mpe atuni qu'est-ce qui se passe mwana azolela bondenge nini na chambre abi te nayokaki mwana aolela yango nabimaki epa na ngai na ye natala pourquoi mwana azolela mais sikoyo ntango alobi bongo mama atali amona ye na maboko na po ya bairine permettez-moi aloba po ya bairine na ye moko mama moko alors sikoyo etike mama abi mais comment yo ekotala mwana azolela oye na po na yo ya bairine abi te nalingai nabima nakende bwaka yango na toilette nde ntango namoni nayoki mwana azolela nde nayaki kaka na po na koti nango ti na chambre abi est ce que c'est pas normal alors esali neti babanda kosala mwa matata lokola azalaki mokolo ya mama par respect aluki nano baswana te ayebisi esa va tika na ye abimi na po na ye ayebisi en tout cas tika mwana abimi na po mama asokipe na ngai et juste après nde ngai nabandi maladi alors ntango nabandi maladi une semaine maladi deuxième semaine mama moni moyen te fana bimisa likambo oyo abengisi famille ayebisi bango bota likambo esalamaki boyo naye kuta rival na ngai na po na ye bari na chambre ya mwana epourtant nga tikaki mwana kolala mais na comprendre te nayokaki mwana azolela naye nakuta ye na po bairine nayebi te eloko nini asalaki mwana depuis jour wana mwana azobela naomelisaki changement eza te nde famille bafandaki babiki na likambo oyo eza likambo ya moke te alors bozwa mwana boluka ndeni bozwisa basoin ekozala bamelisaki ye masuba wana lokola balingaki mwana te kobotama mwana ezalaki na esengo te parce que la même marâtre ntango baannonce ke mwana mobali abotami azwaki laeti nyonso aki abwaki yango na faux septique abwaki na faux septique alors à partir ya likambo wana ekomaki eloko moko incitaki même ke séparation ya mama na papa esala parce que maman est obligée à regagner et pas famille na pour na Rolanda soin même famille ya papa ba bikité oyo loko bazaki na parcelle bango nyoso ya papa banda ofanda bango nyoso famille ya papa ba biké non ce qu'il faut que maman a continuer ko fanda na mwani awa to lingate malama kende pa na et pas na de bazongai dangai na famille ya maman kuna na continuer maladie na beli mingi na bomwana na ngai na ndeko bikate depuis wana maladie on est aussi là te bameminga na hôpital nyonso ya minene boyebi na Kinshasa awa nakenda na mama emo nakota ngaliema nakota campus nakota roi baudouin hôpital Masser nakota bahôpital mosusu ezalaka so te tayembi basotras à cette époque wana bamemanga na hôpital wana mais nazali kobika te c'est alors que finalement maman abandé kosala commerce parce que ntango kolonga epai ya papa moyen de survie fallait asala mwa commerce mpona kozwa mwa moyen te na kati ya banzela commerce na ye kokutana moninga na ye moko abeteli lisolo ya nzambe ayebisi ye non église esika nasambelaka na ndenge nayebi baproblème oza nango na mwana na yo mwana no akokufa parce que aobika te nyonso maladi bokendeka bopito tokende na église kuna wana ozaka na 3 mois non wana sikoyo nakokisi ba inane donc banda 3 mois tinane nazalika maladi nabikaka te daye na famille ya papa bayebaka kende mwana na akufi na ye po esika mpe mama akenda bayebaka te bayebaka kende mwana na akokufa alors après une année 3 mois naotambola mpe te natelemaka te naye kaka konguluma une année 3 mois naonguluma kaka naye na makasi ya kotelema te nde bamiso batelemaka non alors c'est comme ça que baye kobetela mama lisolo ya nzambe nde mama ye kokende église babengisaki ye eza une église ya Mpevalongo église du Saint-Esprit nde bayokende kuna kokoma kuna bapropose mama témoigne retraite moko na zamba retraite na zamba na retraite wana nde bamemi mama na ngai toke retraite na zamba na bakongo kote ya nkamba nde kokende na retraite wana nde esika ngai nakenda kokutana na nzambe mbala liboso en tout cas eza témoignage monene oyo eza ntango mosusu naloba yango bato mosusu bakanisaka nazoluka lokuta okokosala somo mais eza témoignage na ngai oyo nzambe asaleli ngai ntango tokómi na zamba na bakongo tokenda retraite ya 3 jours alors ezalaki ngai na mama mpe na baprofete ebele ya église du Saint-Esprit ntango tokómi na zamba tolali premier jour deuxième jour mpona kokende troisième jour
maman basambela ki ti ba 3h du matin. Alors vers 4h maman lali. Ayeko sutuka na ba 7h 8h. Tanga sutuka amoni ke tozaka biso mbale na ye. Ngai na ye. Ba tunyo to na bango bazate. Ba prophète nyonso bazate. Maman ebi ka tamsu ba ke pembeni ba oya zon ba biso. Azeli ti 9h amona mutu te réaction te. Ayoki pe atama kelele te na zamba ke bat ba osambela. Et kumbe ko pesa ko banga. Atelemi habite na tala na bazamba pembeni na ko mona bango bakoza ba osambela. Atelemi abando tambola na zamba pembeni atamboli amoni bango te. Amona bango te. Lokola ezaki mbala libosa kota zamba wana ayebi pe nzela te bayaki na butu. Vers 10h habite na zonga kaka. Esika batikaki biso bakoya kaka. Azongi 11h bazoya te. Abandi sukoluka. Akomi koluka cette fois-ci nzela. Amona ta nzela esika nini akoki kobimela. Aluki nzela amo a retrouver nzela te. C'est comme ça que azongi sikoyo wana nde abandi kolela. Abandi kolela comprendre que no bato bayaki na biso bakimi biso basundi biso na zamba. Nde mama bandi kolela azolela nakati na kolela na ye aleta molai asalembi akena nzete moko amerika afandi na sa nzete wana. Et comme vers les après-midi vers 13h nde ayoki matiti azamba ezoninga twa matiti ezoninga na makelele te matiti kaka esali ekobanga ye akanisi tamosu nyama zamba moko boye aye wana akosala biso mabe. Nde mama atelemi akangi mokongo atelemi na sa nzete aotala esika matiti ezolela ayeba nyama nini azoya. Nde tango azolanda matiti efungami atala papa mokolo abimi. Papa moko mokolo abimi wana nde azotuna mama yo mwasi oyo ozosala nini. Mama azalaki émotionné ayebisi ete naza awa toza na bato toyaki priere. Ayebisi yo oyaki priere awa oyo bato oyaki na bango ayebisi ete bato wana bake bakimi biso. Ayebisi c'est pas possible bakima bino awa na zamba oyo. Bakima bino na zamba ndenge nini yo okomaki awa ndenge nini. Ayebisi te toyaki na bango nzela moko alors biso tolalaki tant tolamuki bakimi biso. Abi non loba ya solo abi te c'est vrai bakimi biso. Et bah kimi batiki yo na mwana na zamba bia batiki biso na mwana zamba. Yango zolela bia yango na zolela. Alors maman zali na somo po amona mutu papa zali na machette na maboko ayaki lokwa mutu aokesa bilanga. Alors maman na somo wana atelemi ka zo trembler de papa atali maman et puis c'est bon. Tika olela. Ati olela abi atunye oyaki prier abi atoyaki prier. Abi oyaki prier pour ensemble pour la mwana na yo. Ya bia na yaki pour la mwana na yo. Abi mwana ozana yo anabia abi lakisa ngai nde mama ye nakubanga wana apusana alakise mwana nde atali nga ayebisi bon simba malobo pesanga mwana azwinga ayebisi simba malobo na zabisa yo olongi mwana na akufa esute mwana na alinga kokufa olinga ozala na ye te obundi bituma makasi olongi mwana akufa esute mais simba makambo na yebisa yo moni mwana oyo aozala étoile moko munene akosalela nzambe makasi akokina bamboka ebele kote ya sango malamu batela ye kotika na maboka batu te bomba ye koexpose ye te oyoki nga kotika ye te akendaka pa bato batela mwana oyo malamu akokufa lisusu te alingaki kokufa ata na famille na ye bayebaki kaka asa kufa mais akokufa lisusu te. Alors tika kolela naolakisa oyo esika bato oyaki na bango bakei nde ayebisi mama lega liboso mama leki liboso ye na nsima na ngai mama azobanga ayebisi ete kobanga te tambola tokei na l'action nzela nde bakei na mama moke moke abaluki abi te tokei ti bakomi na se ya ngomba moko na se ya ngomba wana nde ayebisi mata na ngomba wana nde omata ye na nsima na ngai mama liboso nde bakomi na katikati ya ngomba ayebisi mama telema wana mama telemi ayebizwa mwana azongiseli ye mwana ayebisi ye bon oyoki makambo na yebisi yo batela mwana oyo aye koloba makambo misato wana eza basini moko prophétique mpona ministère nde ayebisi ye mata ngomba oti na suka ntango okoma na suka ngomba okuta bato oyaki na bango baza kuna bazelo nde mama azwi ngai ayebisi ye sava yo kende mama azotala ayabi te yo kende abandi okende mama azali pa moko mibale misato bon somo wana ya moto oyebi te atika na nsima
kobanga ezali kaka mama baluki pe moto aza lisusu te ya disparaître esa lisusu mama kobanga lisusu ya makasi moto yango adisparaître ndenge nde na kati ya kobanga wana mama réfléchit nazonga to nakende abi te nakende kaka ndenge alobi nde amati ntango akomi na suka ngomba nde akuti baprofete bayaki na bango bazalaki kuna likolo ya ngomba ntango baprofete bamoni ye mokonzi ya baprofete aye mbango azwi ngai nde abotoli ngai na maboko mama akiti na ngai ntina mai azindisi ngai 3 fois amati na ngai azongiseli mama yesu mama olongi mwana na biki nde première phase ya témoignage na ngai ya témoignage mo monene oyo nzambe asali ngai donc depuis wana nde ngai na bika maladi mpe sila nde nakomaki korécupérer malembe nakomi mpe kotelema kotambola petit à petit nabandaki korépondre na ndenge naye kokola na âge ya 6 ans mpona banda classe na ngai wana première phase touti kolanda première phase ya témoignage nayebi te papa pasteur Samuel okocontinue témoignage deuxième phase ezali toza na 3 phases oza première phase deuxième phase ezali na troisième phase donc il y a makambo nzambe vraiment oyo eza témoignage moko eza très touchant mpona nga elo na simbi bita makambo nyonso to eza polygamie soki osalaka polygamie ndeko na nga landa baresultat ya polygamie ndenge ezosala pasteur Samuel basala ye mabe epai ya mbanda ya mama na ye en tout cas témoignage oso bokolanda yango ekopesa correction na bato ebele oyo bautizaka polygamie ntina monde ya lelo ekopesa vraiment un vrai témoignage mpona loba mingi totika papa acontinue témoignage comme ça tokotune baquestion na deuxième témoignage papa pesa biso deuxième phase ya témoignage yango na témoignage yango ekende bien makasi vraiment deuxième phase na nga témoignage ezake alors tana koli na bandi classe na ngai na bandaki na moi étape na salle maternelle te j'avais du mal ya ko s'intégrer puisque maladie ya bomwana affaiblissaki un peu même bacapacité na nga mosusu mais petit à petit na bandaki korépondre naye koyeba nzambe trop jeune alors en fait ngai nayambi yesu kristo na 90 na 1990 nde nazwi conscience ya komipesa nzala mais depuis wana nazalaki mwana ekodimi nazalaki makambo ya nzambe koyeba na ekodimi na 90 nde nazwi conscience ya koyamba yesu kristo lokola mokonzi mobikisi na 92 nazwi baptême na ngai ya mai nde nakoti na intercession depuis 1992 nazalaka intercession ti lelo natika mosala intercession te donc pratiquement 30 ans voilà ti lelo na kati intercession nalemba te kosambela nzambe alors naye kokóma na 96 nde nzambe abandi kolobela ngai na oyo etali appel un ministère appel à ministère na 97 nzambe abandi opesa ngai wana entré à fidèle nzambe apesa ngai précision ya appel ya ministère na ngai na 98 nde nzambe aéclairé ngai sur mission oyo apesi ngai ya sambalamu alors naye kobanda baformation na 98 nzambe arecommandé ngai baformation nazwi baformation jusqu'à ce que naye kozala consacré na ministère na 2007 naye kozala consacré comme apôtre na ministère na ngai mais na église naye kokamba na bandaki kosala nzambe déjà na 2002 intercession jusqu'à ce que si le continuer na ministère prophétique aide Dieu to bandi église précisément na 2007 wana nde naye kobanda mosala église oyo tobengi ministère prophétique aide Dieu oyo nzambe apesi biso tozokamba alors tant na bandi na 2007 sortie officielle l'église esalami mosala esalami makasi nzambe akomaki kose manifeste makasi mpe batémoignage ezalaki mingi barésultat ezalaki makasi na mosala tozalaki kosala nazalaki na soutien bapère spirituel na ngai oyo azalaki kosoutenir ngai mais na 2008 nde nayaki kozwa komba ya makasi ndeko na ngai ya ministère komba liboso oyo eza deuxième phase ya témoignage na ngai nayaki kozwa komba ya makasi komba na esali au point que nga moko nakomaki kosenga liwa parce que nakutana bamakambo oyo mama Blanche nazalaki na bureau kolela nga so nakoti bureau na kolela parce que j'étais encore trop jeune et makambo nakutana nango eza bahistoire tokutana ya bajob oya bapa okomia na niveau bayebiso mama Belenda alobi boya na nzambe donc bajob nakutana bahistoire bajob nga namona yango en fait tant nasali sortie officielle le 3 juin 2007 nzambe asalaki grâce que moi kotombwama nde babengaka na elobeli na biso ya bakinwa mwa élévation ekomi omonana sango mpe etamboli bakomi mpe koyeba biso bakomi oluka mpe biso alors ebotaki bitumba
quelques jours seulement après, 3 semaines après. Combat dans les bosses qui n'a autant à l'université. J'étais étudiant en droit, à Yelka, étudiant en droit. Alors on a autant en classe. Après, grâce à un Masala qui n'a pas payé la fiancée qui est. Alors du coup, 3 semaines après, combat les bosses, dans l'université, dans la commune, dans le grand frère, Amélie Soud Caustique. Oh, basi bosala la suki. Amélie yango Zazu voilà. Amélie yango azaki moribond. Na yeba yité. Jour wana zongi na vers 20h na koma bona moni azombi mabwaki na sazo sanza. Zo sanza bilo moya noir. Na yebite la tuni bato na ndako qu'est-ce qui ne va pas? Mutawe bisanga zate na koti na chambre na kena sambeli. Alors dans la bimi va expliquer non Amélie Soud Caustique. Amélie Soud Caustique. Oh, ça fait 1 semaine, 7 jours à Mélara Soud Caustique. À Mélara 3 verres, pendant 1 semaine, à Mélara 3 verres. À Mélara verre à Liboso, et ça lui est fêté. Après 2 jours, à Baxi sous verre, et ça lui est fêté. Après 3 jours, d'ailleurs, Mélara, dernier verre, d'ailleurs, ça l'a fait jour. Dans tout le point, à Bongsen, bon, on a eu, ce qui est bon, on a chambre, on a eu. Alors, bon, on a les acquis, bon, on a eu, ça va retourner, bon, on a belé à dollar. Alors, tout le monde a eu, qui a eu, de ça qui émotion ana aluka se suicider na la tuni boyeb senga te po ni oh non ba no banga pe ko bisangai alors ça makamwa en absence. Alors voilà que mutako mo sanza na table lo razo sanza ba misuni moko boy OK ya liete akoma ko sanza mi chopo et comme décomposer comme sanza yango. Alors zaki somo makasi na moni que moi zaki te surtout ngapé étudiant en droit. Quand les salinga la biso na tika bakanga non assistance à personne en danger. Alors il faut intervenir kaka. Malgré quand des salinga na kanga motema zuye to kene hôpital. Donc comme un hôpital ma médecin batali, ma médecin à Boutou wana bazaki parce que c'était vers 21 est passé. Donc comme un hôpital, médecin batali babi en tout cas au cas où tout le monde ça ne va pas. Tous les locaux à l'hôpital, nene babi to zela na tongo ba médecin nyos baya pour ba ça les ti na kanai. Mais babi en tout cas le roi 7 jours Amélie Soud Caustique en tout cas au tout le monde azo sanza ba bilo ba poumon azo sanza ba estomac nyos zo bima. Donc il y a pas chance à ozaniti na tongo. Mais to sambelara. Gloire à Dieu na tongo to komi ba médecin ba ye ba bengsi bango tous les médecins ont consulté médecin directeur bengai. Abi singa yo zana na bina zande ko na petit frère na bien en tout cas quand motema to biso kende ko no oyo. Bon, on va dépenser sa peine perdue parce que Azaï sauté. Soud Caustique, so tient la liboro boye to bola liboro bimia. Car so tiango, na minute mukeko to bola liboro bim. Mais il y a melango na kati ba michope ça la fragile, la pété. A melango 7 jours, 3 verres, c'est impossible à récupérer. Mais c'est directeur au moins il bloque à sanza. À sanza déjà bloque oignon sur 4 déjà décomposé. A comme le la cochon, malobe bima sauté. On va le voir quoi cochon. Alors il y a qui sont parce que sangwe tamboli, sangwe panzani que a koufi déjà. Et a koufi ni babi que petit frère na l'équipe pour la succès qui pasteur. Mon pasteur. Vraiment. Ici anaye. Pour la succès no mon jeune pasteur succès makasi bo ya naye. A sacrifier ya naye. Bon mon pasteur. Alors sangwe panzani est affecté même la famille. Même bande comme ça famille va comme quoi accepter. Et assurément de balancer que Sam Asimba Asimaji yango mona ko ça makambazo sala à sacrifier yana. Alors ici c'est un peu kimia. Voilà. Alors na moni que makamba retourner sur contre nga. Alors na eba kitena sa nini nazaki na kanda nazaki na émotion bako payer nga bon so akufia c'est que bako lobake ngai na sacrifier. Je ne savais pas quoi faire. Na essayé un peu contacter ma médecin mususu il y a dans la direction hôpital ba ya ko aider na ba intelligence là on ba yeba on peut balobi que non en tout cas il y a rien il y a assurant dans les cambo loko ko rassurer na ngwezate mais ceux qui au monique aux ana ba moyen so za na moyen tel loko asuka to proposer au monde ngaza wana bo voyager rapidement vite possible beaucoup en Afrique du Sud. Donc c'est lettre transfert rapidement au sud dans moins de une semaine vous en a sud moins de 3 jours pardon vous en a sud comme ça kuna ba ko sala opération ba ko bimisa biloko nyonso akati ba otika akati nyonso vide ba ko tiaye ba biloko plastique
bakotia babiloko ya plastique na kati ya libumu comme ça otikaka lokola étiquette bobanda omona ye kaka mais akozalisi na makambo lokola bomoto te comme ça bobanda otala ye bomonaka ye ezala ta consolation bon natali proposition namoni ntina nango te totalaka ye kaka boye voilà bomi moto azala mvike yake mame kuta kufa na ye eza important alors motema esesukaki ngai nazongi na chambre esika azalaki na gronde ye ngai nabi estce okoki kosala makambo ya boye mpona mbongo moke moins de $1000 okosala makambo ya boye siko orendre famille malheureuse problème epanza na famille mama kuna asali crise attention alors famille koto divisé on soupçonné ngai na quartier et témoignage a affecté même l'église, la serviteur dans l'église, les collaborateurs, va céder la panique, voilà, effectivement, pasteur, Azan Bakisi. Oh là là. Alors, Maramio, c'est Ninga Ningai. C'est comme ça que na gangeli na gangeli na bimi libanda na komi libanda na ki belle-sœur na bengai. Oh non, pasteur ya kazo benga. Aba bengela ngani. Nde na zongi na chambre, na moni na tem na porte, na moni azo sanga dans ya lo bara malobe bima soute. Na tunya azo bengela ngani na moni azo lela. Aza muta motea makasi bana to bota na mona ete alela. Na mbala liboso na moni ma misu na mukolo wana. Abimisi ma misu zo bima lokola robinet. Bete komo pola na ma misu. Na tunya yo zo lela ni kasi yo mto sali ma baby so mdo yo lela ni yo sepeni makambo na lui. Ne asale fo abenga ngai. Belle sœur abonde ngai pasteur ya ka koyoka makambo ya koloma. Ngabi na koyoka ndeni yalo koyoka ndeni. Abi ya kaka. Dès la pousse pembeni abandon le balanga na bise nazoyoka te ba ele papier komato ni pona makambo lo bana kompa eloko te dès na mona afandi kimia leliti na mwango wa muke c'est comme ça sangise ki makasi na nyonso dès abandon lo balanga makambo na oki malobe bando bima muke ayebisi nga boya abi pasteur tayebi ki na sali mabe ngala katinga bisko sali mabe osali ngo pour nisko sali mabe pour na yo moto fait au faire souffrir batu nyonso siko pour na yo mom oh non bo limbisa ngai pour na nyonso na sali ngabi ata na limbisa ko changer nini siko na minute ayisinga te na yebi ko zali ki na ngai mais wa passer mo sana nzambe na yebi ko za sala nzamba solo na yebi ko sala nzamba solo limbisa nga pour na ona sali limbisa ngai nzambe no pa limbisa ngai abinza ngala limbisa nzambe na ngali limbisa ngai bia so yo limbisi nga nzambe no pa limbisa ngai ngabi siko atanga la limbisio nzambe pa limbisio mais zo kufa siko okufa bomi yo mo c'est un péché zo kufa ko kelife lo ka boyo dalbite so yo limbisi ngai nzambe na yo a limbisa ngai ayibsinga so limbisi ngai nzambe na olimbisa ngai ngabi bo alimbisa yo siko zo kufa tala mama siko kuna tension na hôpital siko ozana hôpital ça di crise d'attention siko zo kufi o risque que mama kufa pona yo ote na kufa te ngabi ba médecin yo kinde ba médecin ba loba habite so yo sambel pona ngai vraiment abi so ki yo sambel pona ngai na kufa te na obika ngabi nini quelle foi habite na yebi kozala ki na ngai na yebi osalaka nzambe solo soki olimbisi ngai osambeli mpo na ngai na okufa te na obika ntango alobi bongo nga moko na kamwe esali nga émotion na émotion wana nayoki esali nga émotion moko na mawa don nabimi mbangu na chambre mpo nayoka mposa kolela parce que natali moto motema makasi lokola ye aloba na nga makambo ndenge oyo moto alinga makambo nzambe te asaleli konzima na bimi na couloir na pangusima ya miso nde nazongi na te na chambre natali ye na binzambe ça c'est pas possible muto boye alobaki soki nga nasambela kobika nde nazongi natuni nga bi olobi soki nasambe mpo na yo kobika bi soki osambe mpo na ngai nzambe na obikisa ngai abi nzambe natuni nzambe na ngai bikiso mpo osongelaka bamakambo boye abi te so nzambe na bikisi ngai na osaki makambo boye te so nzambe abikisi osani ayebisinga so nzambe na bikisi ngai vi na ngai mobima mayele na ngai nyonso ya teknike na kazalaka nango na otia na mosala na ye ntango alobi boye
na mona ndika kausinga maloba eloko aloba so zakite nde na bimi na keti na bureau médecin directeur na tuni médecin directeur balasuka médecin directeur tu es sûr que aux assunes eloko akosala mpona ye te alobi oyo toyebi si yo yango wana soki bozogarde tozomona inutile bozwa ye bozonga ne ndako bongo bodepense inutilement bozonga ne kaka ndako bozela akufa bosomba bacercueil nde médecin directeur yebisinga bon soki olingi kofandisa na hôpital tosala bino lettre totransfere bino aye mpo awa togarde te nga bi ok d'accord okotransfere biso wapi abi olingi totinda bino wapi nga bi bino bosalela biso choix oswa totinda bino na hôpital général abi hôpital général bon bolimbisanga na molaka la mort nga bakota babima te nga habite hôpital général te abi totinda bino kasi na ngaliema natali posi na nga na habite ngaliema nazala mbongo te sina dépensaki mbongo nyonso nakoka supporter kuwa ngaliema te parce que ça totinda na campus nga bi ok campus nde na campus nazongi ndako nazwi mbongo nyonso nakotika nango nazwi mwa baekonomi nyonso nayaki nango naye natindi bato bazwela biso mutuka ye ale tomati na ye nazongisi bato nyonso ndako nga moko na ye na mutuka tokomi na poma tete o wana tozali kosufra à l'époque on était en Massina tokomi na poma tete omonaka poma tete ta tokomi na katikati ya poma tete nde nga na ye na mutuka na sambe nayebisi nzambe boye nabi nkolo moto tokende na ye na hôpital nayebi kaza mopakana nga nayebi kaza mutu mabe na besoin mutu abetana lisolo na ye te nayebi kaza mutu mabe nayebi mabe na ye mais mutu mabe onga nayebi aza pareil asali déclaration moko awa na matoi na nga ke soki ngai nalimbisi yo nzambe na nga olimbisi akokufa te malgré oyo nyonso bamédecin balobi akobika alors esala inga somo nde na ndimi défi o nzambe alors soki okoboma ye c'est que nga nde okoyokisa soni mpo ya ndimi ke soki ngai nalimbisi akokufa te alors soki akokufa c'est que yo nzambe na ngai odecevoir ngai na kondima na ye mpo aza na foi que soki nga nalimbisi yo nzambe nango za capable bikisa ye donc soki akufi c'est que nga nalimbisi te soki yo nzambe na ngai odecevoir ngai alors ndenge nakende ye boye soit tozongi na ye vivant soit tokoboma ye nga na otala ndenge akufa mais na otika ye te nde tokóma na ye na campus ezalaki scandale bamédecin nyonso oyo bazoya so bakuti kaka likambo beteli mongo atala makambo esalami babi oyo esili bofandi te kaka wana akufa bamédecin bazalaki kaka koya ndenge na campus ezalaki bazoya mwa 12 médecin omoni bango nyonso na blouson mwa espoir oyebi ke bakosala étude bakotrouve solution so bayoki babia obotika kaka baotiaki kaka baantibiotique wana babi ozelaka yaka kokata motema mais pendant ce jour là premier jour eleki deuxième jour eleki nga naliaka te namelaka te nasukolaka mai te nachangeaka bilamba te nayebisa nzambe nga mpo nazonga nakemela mai nasukola il faut nazwa résultat na ye alors nde troisième jour après bamiracle bando osala na hôpital bamiracle esala na hôpital bamiracle bando osalama au point que bato ya bacirrhose de fois bandi kobika bato ya bacancer bandi kobika bamiracle ezosalama na chambre oyo tozalaki bato bakomi oyo oluka ngai babi jeune pasteur moko yawa azosambela na butu makambo ezosalama ya kosakana te moto ya cirrhose de fois mama moko azalaki ya cirrhose de fois ya 42 ans libumu ese efimbaki boye adégage na butu moko mbala moko bamédecin bamoni scandale même bamédecin batuna qu'est-ce qui se passe nzambe bazose manifeste mais ndeko langa tokendeki na ye changement ata moke te bato nyonso baozelaka liwa na ye c'est comme ça que 7 jours après situation naka idem bamédecin batala babi lokola akufi te 7 jours oyo ozawa akufi te c'est que moi indice moko ya mwa malamu eza parce que lokola akufi te malgré azoloba te mongongo ebimaka su te aliaka te amelaka te mais lokola akufi te na makambo esamaki falaka akufa déjà c'est que moi indice moko ya malamu eza bachange biso bamemi biso na
na bâtiment ya soins intensifs. Comme na soins intensifs kuna na continuer kosambela nzamba osa miracle tikali soin 7 jours après aliaka ta melaka mais alobaka te ka 14e jour de médecin ayo ebisanga abi non parce que osambelaka bikangama na nzambe parce que tozomona eza miracle ya komona mena akufi te c'est que continuer kosambela nzambe osambela nde baye kobanda kotinda biso baexamen tosala baexamen endoscopie tosala baexamen ebele baradio akoti barésultat ya mabe ezobima te bango mpe bamédecin bazobanga se prononcer babiki non c'est pas possible que moto ameli soude caustique abika soki azalaki sans malade mpo na examen eloko moko ezomonana te mais soki azalaki sans malade mpo na nini azoloba nde bamédecin babiki le fait azoba c'est que ya un ça ne va pas na kati mais ça ne va pas ngo na kati ya bapareil ezomonana te nde babisinga continue na kosambela nzambe na yo et c'est après 14e jour donc tokomi na 16e jour nde bamédecin ya bando déranger siko posa mai adérangeaki makasi mokolo wana donc 2 jours pratiquement dérangeaki aposa mai bapesa mai amela nde deuxième jour na biso bamédecin mais ça va pas tozoso na kimia te aosengaka mai nde bamédecin abi bon moko ametiaki na pokwa abi bon oyo eseki kopesa nano ata ti ya moto opesa mai te ti ya moto ya rouge nde toke basali ti ya rouge moke bapesi ameli kaka ndenge wana mais osengaka mai na ntongo esuka te bopesaka ti ya rouge ameli kaka ti ya rouge wana babi batali réaction na ye babi réaction moko bizarre eza te ok totala ntina après midi nango na moyo babi bokontina kopesaka ti ya rouge bapesi na poko nango nde bamédecin alobi bomeka na kopesa siko mai bameko pese mai réaction moko mabe te lobi na butu wana kaka bandolela o alia babi te bopesa eloko alia te lobi lango nde baye koloba na biso bosala potopoto ya moto bopesa ye bopesaka potopoto ntango bapesika moto potopoto ameli boye mbamoko alobi malobi ebimi azongi koloba normal alors c'était un miracle vraiment c'était un miracle ça c'est notre deuxième vraiment oyo ezomérite tobetela nzambe maboko vraiment donc c'était un grand témoignage dans le campus si les lois sont vivants non aza pasteur te aza ye nda chargé ya technique na église na ministère akibama nyonso eza technique baréparation bapareil instrument nyonso aza chargé nango vraiment bandeko balandi j'espère que bauti kolanda deuxième phase ya témoignage Papa Samuel, na bandela nasukela wapi. Vraiment. Ba témoignage na yo na évité peuple de Dieu ozala vraiment édifié. Total liboso na âge à 3 mois, et baki no elo côté mais ni so ba biloko mo eza vraiment impossible. Ce que nous ameli yango tala ba parcours nzamba lekisi yo ti okena ba maya kamba ti nzamba bimiso na maman et tout ça. Total ba témoignage na o ya grand frère, ça montre vraiment que Pasteur Samuel aza muto nzamba pona. Merci beaucoup. Nzamba pona bandeko balandi to sengi te boya osambela pa na eto ndenge mais témoignage o ezaka ba pesaka témoignage pour édifier mutu. Peut-être yo vivaka na kati ya polygamie. Tango olanda témoignage o zwa leçon na yo. Mutu oyo za na ba hôpitaux wapi olanda biso to ebite na poto partout bisika so boza. On espoir obika te livre yango. Na ministère na ino makambo nzamba sa ele pour na ministère parce que son papa na kufaki grand frère kufaki ça on na ke panzana pasteur Samuel aliye na bakis na ye on nzamba la samune tika ki Lazare kende tina tombe pour alaksa gloire na ka Lazare po abenga liwa pongi alobi Lazare akufite za pour gloire nzambe mi monisa lolenge pasali na grand frère pasteur Samuel pour na nga papa Samuel na to les témoignages où dans des émissions. D'ailleurs, troisième phase, les alliés te représentent. Ok, troisième phase. Vraiment très bien. Troisième phase à témoigner, c'est ça ma casse. Et vous allez vraiment édifier. Des fois, je suis en train de faire mais ça m'a biki, ça m'a soloté, ma biki, et ça m'a bika. On est capable de faire ça. Papa Samuel, la voiture aussi, c'est possible au moins expliquer bateau bon on a payé tout ça cause de la ko benga au petit numéro de téléphone pour te communiquer na émission sous émission
numéro de téléphone opesi komba ministère donc ça vraiment calme pour nayebi qu'après témoignage oyo olemba bapele nga aza arondima bapele olemba otali caméra na biso opesi bacontact baadresse ya église et tout ça bato bazolanda bazwa. Gloire à Dieu mpona yo moto olanda biso nzambe apambola yo na makambo ozolanda ezotalisa monene ya nzambe ke nzambe aza de quoi Dieu est capable de faire. Soki nga mutu bamelisa masuba lelo naza na bomo masuba ya mukolo ya mama mukolo amelisi nga na âge ya 3 mois mais nzambe abikisi ngai nzambe abimela nga na zamba abimela nga na bomoto ti lelo papa wana trace ezalaka te parce que c'était l'ange de l'Éternel po lelo nazala instrument ya sango malamu nzambe abikisa grand frère na ngai amei 3 fois vers ya soude caustique zazu oyo bamama asalelaka ameli yango bamédecin nyonso balobaka ke esili akokufa espoir eza te après 7 jours situation ekomaki grave mais 21e jour azalaki na campus miracle esalami aloba bamédecin baki dépassé ke ndeko abiki tobimine lelo aza na bombe nzambe aza capable ya kosalela makambo ebele. Il y a pas une situation qui dépasse mon na nzambe Satan akosa yo te Satan akosa yo te to mon miracle belé ko sama na Bible oh Yesu asali Satan azalaki wana bien aimé Judas azalaki présent na ministère à Yesu mais bakaka tane bazali ko tambola Judas azalaki présent na ministère à Yesu ba aveugle bazali ko mona même si au fond na famille bandoki Jésus est capable d'opérer un miracle même si au fond des occultistes bazali Jésus est capable même si on a siégé na ba magicien mais Jésus est capable. Sans la confiance et pas une Christ, au monde où nous sommes capables de faire la vie. Alors, ce que l'on dit, biso, qu'on a contacté biso, na numéro oyo et qu'on a affiché na bas écran la bino 081 00 28 433. Bandeli 081 00 28 433. Benga biso toko sungayo toko bakisa implice na oyo zanango toko contribuer na oyo zangi nzamba ko sungayo nzambe monana na pesi merci na benyoso ba Rolanda biso pe na balandi biso nzambe apambola bino nazongi sima le mama blanche amangi na pesa bambote na bana ngai. Merci beaucoup, merci Bandeko Balandi. J'espère que tu comme na suka émission na biso, bouti kolanda papa Samuel, pasteur Samuel, ndeko grand frère, petit frère, cousin. Vraiment, c'est très important makambo uti kolobande na loba qui déjà to comme na suka émission Bandeko Balandi, bambote la baba na nzambe nyo surtout Balandi biso, bambote na bino ngona yebi ke boko benge belé en tout cas bo benga, pona nga vraiment bo benga. Boto benga pena toyeba sola bien na pasteur Samuel parce que ba témoignage au va être posé na ba désespoir na ba hôpital wapi témoignage bien ngoyo benga pasteur Samuel ozwa miracle ya Mbappé miracle lokwa baninga msu bazaki miracle na bango to sepeli makasi na ne bolandi biso monsieur comme na suka to pese ba mbote belé na ba balandi biso na équipe mo Congo Progrès International na cameraman na biso Cherubin Kweta o na sima image oyo o disposer temps na ye pour na koya kokuta na biso tant que la mois de la femme toko bosa pesa mbote tenga situnga mwana ko bosa na te na pesa mbote kapa maman moko mama Belinda maman accompagné pasteur papa Samuel. Maman bambote no ngoyo ba biso ebele ezala rande ko papa faut ezala encadrer tout le temps na papa to luka ba maman pasteur aboye nzamba pambola maman bisiko zali to peso bambote ebele et puis na église mobimba ya papa Samuel bambote na bino ya ngoyo to tiki maloba apesa bambote na mbote na ngai eza particulier ndoko lobi na madame na ngai chérie na ngai na mingi la première dame Samela Buyamba mabeda Samela Buyamba na pesi mbote na maman collaboratrice na ngai Gillette prophétesse Antaïba pour la soutien na elle na pesi mbote na bana nyonso ministère prophétique de Dieu Zamba pambola bino ba nyonso ba soutenir musala nzambe ba soutenir bana na nyonso na mokili na mboka nyonso ona tambole eske bazali ba Rolanda biso Zamba pambola bino bole mate ko soutenir biso to bole mate ko sambela pona biso Zamba pambola ancien Grégoire na maman Génie Zamba pambola papa Samuel
nzambe apambola bino mpona soutien na bino na mosala oyo nazosala tika nzambe apambola Congo apambola Mama Blanche mpe na équipe technique nyonso oyo baotravaille na ye merci beaucoup.